Maramoko. Talandenge to komi na suka ya magazine oyo d'actualité 2.0 na République démocratique du Congo et singi boye ba ke plénière et salami mokola lion assemblée nationale et sika opi ba neko ba député opposition bazai kosenga ba pesa bango deux postes na ba commission quoi PAJ socioculturel et kofin poste ya premier vice président na rapporteur kasi makanisito ba discussion ya ba député zai ko continuer na nous mais bon côté ya premier ministre matata pounyo boye ba ke mbaki ambassadeur ya reçu Pena représentant les Nations Unies au Gémis, Kakapo, na Kolobela, Makambutali, sécurité, to insécurité, aux Aïe Koleka, na partie est de la République de moitié du Congo, et Aïe qui actualité, ma casse au Tobia Kibino, mon colo, yalelo, to komi na soukangaï, na zenye sengo, yako présenté bino, na kombo, équipe, mobimba, oyo, Jimoun Kendazaki, on a David Sala, Jojo, Lukoji, na sima ya kamera JR Lusala na montage Jimmy Makola Clément Momba Maniata na pointe pe na réalisation ya Baudry Kanda ngai na bino tokutani mokolo ya lobby na cadre ya rito na biso ya semaine kasi na rotika bino bomote ba mama sotu bino nde bozai ko sepela na biso mingi po biso pe tozai ko sepela na bino mingi merci na ba soutien o bozai ko limbate ya ko la kisanatina ya communication na lingala ba lion bazali wana pona Bino, bino, vous allez pour la Lyon. Yalelo, welcome. Zoua! Ekei! Et normal. Baninga e bandeko kishasa e bandaka na leyote lelo oyo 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 oh kini e koma monene o banina kisuko komi monga fulo suki na maluku o kini e changer o